Voilà, bande kunangayu, esali passe mawa, o esali mboula ya le 30 décembre, na mboka na biso Congo Brazzaville. Vraiment, esali passe, ezana image moke ezo circule. Mama azo kukula na mvula. Mama azo kukula na mvula, azala ki na jeune garçon, mais jeune garçon, mwana na e, mwana na e, Azo linga trape mama, me, ma eleka ki penza, eleka ki penza kokende makasi mingi, donc, mwana sali nyon sopo a sauve mama na eme, na mwana na mama, ba tiki biso e sali frema pasi, sali pasi ba image na biso o ezana mboka na biso ya Congo Brazzaville, vraiment. Voilà, bande konabiso, mes condoléances outi na cœur sensible, vraiment tout ça. Ensemble, na pas ou e komeli biso le 30 décembre 2022. Vraiment pas na moutema, image wana eza insupportable. Oyo, ya mama zo koukola na mvula, moi na ke ipo a sauver mama na e, e zala ki possible te. Mama na mwana bakei ensemble ba o na kotia kuna na minatir nde yango mes condoléances ya cœur sensible na tindiango na mabota nyonso oyo babungisi bandeko na bango na tindiango na mboka mobimba ya Congo Brazzaville boyamba mes condoléances outi na cœur sensible vraiment toza ensemble tozoye bate milimo nini oyo ezo sala boye soki na tali même scandale e salami na RDC Congo Kinshasa eza même scandale et salami na Congo Brazzaville tozoye bate bilima ya mai baza ya kosilika bilima ya mai batumboki je sais pas puisque tant on a zotala ba image oyo eza vraiment pareil na oyo salami na Congo Kinshasa pareil na ndenge na mboka na biso ya Congo Brazza et loko eza très important Do simba yesu makasi, mabota nyonso o ezwi pasi ba shoki, ba bebi, ba bungisi, ba tre cher na bango. Frema me condoléances e outi na cœur sensible. Toza ensemble. E sali frema pasi, pasi makasi.